Ah, papa, yango ozolinga oloba nino juste? Yango explique yo, papa aka na ye. Papa, eza makasi. Eza pena oya pena babiloko ya sika ekoti wana, napesi yo makasi. Yo napesi. Mosusu eza nga mobali na yo, nga mobali na yo. Ndenge bandoko eloba na ngai, nazalaka makasi, akoka te, nakoki. Nauti na ndaka, bato bakisa bukoko oyo balundumelaka banzoto ya bato. Mpe matanga mpa na yo, boloba basambre oyo ye azotia bageste na ocomprendre te. Nini yango? Aza lolengi. Asunga ye, aza likolo. Bobo. GM Studio, GM Studio, Toseka na biso, le divertissement sans limite, toujours plus haut. GM Studio, GM Studio. C'est lourd. Est-ce que c'est marrant? Oui, te sikoyo nani te mire les oreilles omona yo. Eloni eloni. Non, c'est à ma femme pas, c'est ma femme pas. Tu m'as simba toi Tu moi. écoutes quelque chose que je t'ai dit dans mon cœur. Fais ça. Dors. Eh, mon biloko batindaka ni moto boye yo. Ayo, biki na ye kasi. Kana nabombela, soki nabombela nsima opianga. Lelo ti tuti ya basusu. Tosali déjà soki 3 mois so 4 mois déjà. Siko eloko ngai ti eza nini? Ngai nalingana te soki nazwi mwasi lelo, mbala moko mpe kaka to. Bon, tozokana, tozwani lelo. Kwa mwana bolingo. Bozela yo, salelaka nyonso so nana poseli opianga. Récemment na tosengo 350 $ Napesaki. ya Vietnam. Otopesaka bango, osalelanga. Te mana kasi te mana mpe osete. Voilà, compris. I love you, Ya boye nde. Oh. Aya boye. Aya boye, tobina na nsima, tozoninga kasi te série na ngai yo. Ça batika kasi lokola yo okeka na complication. Loba kasi, loba kasi, loba kasi, loba kasi. Avec toi, comment c'était soit fait. Ah. Est-ce qu'on sait que Eh, nzambe na nga, nazalaka na nga ndumba te. Oyo amatamatakomisanga ndumba kaka babiloko boye ekimisaka bato bandako, bazelaka batejour yawe na nga, kolo na nga, zala na nzoto na ngai. Bongo tosali 4 mois, esa elo te. Moni ntango daye Nzambe akela ye motu, ayebaki entre motu na motu connexion ekozala. Yo oyokana soni te. Soni na yo koto mobali na nga, navanda na eza teke naza ndumba moko boye, eza mobali na nga. Sikoso na deuxième kasi. Ngambo nazwa zemi. Ngai ye moto wana posa na nga, kasi ngai mnokangaka zemi, kasi eyebi te elaka bongo. So ngai na posa bolingo moninga, ye moto azwaka zemi, moto ya liboso, ezaka bongo. Sikoyo te. Elobi yango so nini? Yango kasi. Nga na okende na remettre mbongo na ndako et puis je reviens, on fait ça. Viens me faire un bisou. Oyo ekomi bêtise, so omoni kolingi. Yakasi ma. Abo bapati nokomosesanga olingi osu tobaka tokabwana biso okibambali na mosu okomisika zoba no awa zumo ya boye lelo. Madi ofutaka ye 15. Bongo transport tokenda yo te. Ngai na okete, yo okendi kaka. Omoni mokolo oyo ozwa décision bien mpo na relation nga na yo, tu m'appelles. Yana obi, yana. Atikama. Yana. Monga zoba na. Oyedungaka nga nikamba matuka elalelanalalanakanaka boye, nini yango boye? O ninga abomane me bata boye, moya nde akebaka eboya ngai, nga na koluki ete nakepa ambulance. Yo, yo, Afrique, branche-toi ici. JM Groot, c'est du lourd. Yeyo ndeko mwasi, eloko toyeli mpo makanisi ezaka mpona mwasi. Eloko moko te, papa. Ekokanaka yaya. Baza bato te. Panganga. Nga aza mobali, naza mwasi. Panganga, panganga. Naza nganga te. Oza nani? Nasalaka bakisi bokoko. Kasi nganga ti bukoko ezaki ndo. Moto ataki tokoya nganga te. Bon, ndeko mobali, eloko nayeli mpa na yo wana, aza mwasi na ngai, po acamarade na nga, totangi na ye église moko, tosembeni classe. Botangi école moko, botangi école moko. Tosembeni classe. Oyo olobi kaka wana, yango wana mpo nazangisaki baterme na bango. Yaya naa na mwasi na nga, mais azosuscite ngai. Kosuspecte ngai, kosuspecte eza lokola aza koinsiste na nzoto na ngai. Azoseka. Et puis français ya caprice, caprice oloba ngo. Nangi naloba na lingala, kasi bon, mono fishi dikungei. Wana kimunoka mbo. Ya français te. Wana lingala te, ni munoka nombo. Papa na molai ayoza kisi mpona mwasi na ye. Okiso napesaka yo. Oyo esalaka soki nini wana esalanga te. Esalakutala mwasi, antuka mwasi amonake a mobali. Opikiliki. Yango wana. Opikiliki. Mazodosi po acomprendre ke mobali na ye azwi quelque chose. Bon, alingaki dose mabe, alingaki dose. C'est bon, boni. Nayokeli oyo ekwei kuna na se na yo, na sa makolo na yo, na sa suka na mapeka, tala mapeka etie pu ekozala basawa yana ntango na. Ah papa, asike bonini? Oyo eza babilo bako basimbasimba yango te. Omoni ebimeli wapi? Nakopermettre busoba te. Yo traite bato. Nakopermettre busoba te, po oyebi ngai, ngai nabebi so motu. Yo oza bien. Tete ngai. Bonga tetaka bato, yo moto tetaka bato, yo fota mpe bien ti. Après, bikila nango eza nini? Non, oyo eza bikila te. Omoni, soki oza na programme lelo, ofomela yango lelo. Soki oza na programme na mwasi lelo, efomela yango mpe kaka lelo. Nga mpe nanga na programme na mwasi nanga kaka lelo. Donc te, oza na programme mwasi, fomela yango mpenza. Soki omeli nyonso, esala mpenza mabe. Fomela yango katikati. Suye nanga ezalaki nyonso mpo nazwa mpe kaka nyonso na nzoto, neke na nzoto nango. Pas de problème yango, mais so avant omela yango, olingisi yango mpena, otongo makasi. Bafonka yango, efonkame fulufulu wana, yango wana nde. Ça, omeli yango, so omeli yango wana, produit de rendez-vous eraté te. Eya mopepe. Rendez-vous. Ndeti nde mpe kuna esala. Réaction parmi baréaction yango esalanaka, donc rendez-vous eraté te. Ah, Eya bololo. Oyo yango nini? Bon, katikati, je ne sais pas. Eza kamwa bolobela. Ya selon ngafali ntongo bololo makasi. Te, oyo eza babiloko ya sika. Yaya, soki omela boye mpona détermination te, nga nde naza détermination mpona kosala lelo. Peut-être oyebi kana ye, ngai nde naoexplique kana ye, ngai na mimi ya par rapport ya kana ye, naza bongo. Mais ozotungaka na nsima. Na explique yo par rapport ya kana ye te, aye boye, faut azwa solution nde mwana mie boso eloko eza nini, po aza na problème eta mosusu, ye moyo oloba ngo ye moko boye eza te. Aya panga, aya papa, yango ngai faut na aider ye, po aza na cas moko eza très sérieux. Donc yango mwana amekaki boye po osunga ye. Yango sikoyo mpo na nini te, na explique yo nde. Papa, yango ozolinga oloba nini juste? Yango explique yo papa aka na ye. Papa. Eza makasi oyo. Eza pena. Eya makasi. Ventilateur. Oya pena babiloko ya sika ekoti wana, napesi eloko. Isanga makasi. Yo napesi. Bonjour, eza nga mobali na yo, nga mobali na yo. Ndenge bandoko eloba na ngai, nazalaka makasi, akoka te, nakoki. Nauti na nzaka, bato bakisa bukoko oyo balundumelaka banzoto ya bato. Bon, olela nino makelele ose makelele, esika oza olelalela nini? Ah, nazoya oya, olela nini yango? Ah, allô, allô, wakati telefone alela mpa na bango, alela makili na oyoka soki nde nini yango. Ngai nameli biloko boye, mwana baolele toke kuna, ngai nameli bakisa bokoko ya tokela nzela mpo kuna tobungisa makanisi ya kisi na meli boye. Moto nyongo tezokotaka tolutina biso na mapanga, bato mpo tokoma bataka na mbwa se toketa nzela. Alo yenge alela mwana meli bakisa bokoko boye nango sansikete nde. Yo, yo, Afrique, branche-toi ici. JM Prod, c'est une. Oui, allô. Mwana nalobi nini yo mama? Déjà, totie corps na mort. Akufi na hôpital Saint-Joseph. Mae! Ah, naza kaka nga na ba petite sœur. Nde nauti obenga intervention ya presse damane. Presse damane. Eta nde molasi wa Chine. Nde ayebisi nga otinda quelque chose comme ça. Mapasi. Maladi yango momeli te, donc mort subite, disons. Vraiment, l'hôpital te. Umeli pene te, donc bandaki kaka maladi kaka mo bafièvre bamo to comprendre te ti ekomi biso na ndenge Nzambe azo nde nauti obenga prince Damal oashi na Polga molakisi ye nde atindi quelque chose nauti otikeli. Mama! D'accord. Mama na bacaprice na ngai baya bakokoka na bango ngai te. Ouais, c'était fait. Akufi lelo na abelaki ezali du coup mort subite. Yana. Beau-frère, excusez, pardon. Bino kotomana bashamba bino. Nde ya bino na kati ya mpona monge boya bakabwe boye ata koto kuni esimba te ata nde boya na bakobe Merci beaucoup. Merci Pena na Mama mtakufi. Okota wapi? Ngai na famille na biso aza moko ya obakisa un plus. Oza moko obakisa un plus, disons c'est quoi? Oza nani? Ba comprendre bino te, nakanisi boza kaka bato oyo olelisa biso. Oyebani na Fati, oza kaka na Fati. Oyebani na Fati sikoyo deja. Tala, beau frère, omoni nasepeli makasi mpo liwa ezalaka na olelisa, liwa ezalaka oyoki me nde ndenge ndeka akei mabi atiki bino na pasi, atiki bino na honneur. Yana. Ebotika fanda par rapport à mon pressé nasala kaka moko ata na poka soni na moto ata kosala yango te. Osala nini? Na comprendre bino te nini? Ngai naza na famille oyo. Zwa mwasi no ye. To to kota moko na. Bobo yaka, bobo kuna oke wapi? Biso mama ebemba, mama ezala. Donc osala nyongo ekoma eloko te, ayeba na kimia. Euti na kati ka siko bakende. Yo manque nga respect. Kasi nazobenga yo. Sina kobeta yo. Oh? Papa, oh ya. Eza esprit na so. Oh ya ya, oh ya ya. Si c'est vrai banani d'abord. Ah yaya. Obi. Oyebi nga te. Eh, Bobo, il y a quoi avec vous là? Oui, oyebi nga susi. Bon ba na basi na ye. Kasi yango boye. Nini yango? Ya ba. Mais juste nini oyo? Ah bon. Tanga pa na yo baloba bachambre oyo ye azotia bageste na ocomprendre te. Bobo. Nini yango? Mais aza lolengi. Te asunga ye, aza likolo. Bobo, likolo ndeni. Aza likolo. Na aza likolo makasi. Nayaki mpo na mwasi na ngai, toyokanaki tokutana na ye. Ngai nalobaka na ye. Yo nde olobaka. Nalobaka na ye. Mon Dieu. Multiplier match. Asi ba bisou aza po aza. Donc ye aotomela ba fortifiant okutana na ye. So oyo aza matanga. Naye aza. Tokota na ye. Moi j'ai perdu ma mère. Yo yen. Ticia, c'est quoi ça? Pourquoi c'est ça donc? Eh, Bobo. Okomisa ngai te. Bima, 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 bima. Yo. Mais ba geste nini oyo? Oza abengi abika akufeli na otoyeka bongo ata akufeli ayede akita moke bongo Ah bon? C'est kata. Deux frères, c'est ngai pas. Ok, ah. Oh, c'est comme GM Studio. Yeah. GM Studio. Ciné, série, gag, concours, du rire, des émotions, on t'apporte.